Mfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi kakukomini diselembau batugeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoruru kwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Kimakanda boyigoyila ungeri kimakanda boyigoyila. Yo finga ngai awa, olobaki nango olingi olakisa ngai ke yo oza pomba. Sikoyo lelo ya koloba ke oya kosenga bolimbisi ya kovanda epa na ovanda wapi? So babengani kuna wana libala neta. Olobaki oza marie, yo marie kozala kukulu elombe bana niawe elombe. Lelo sikoyo ye lisusu awa. Kende papa, kende awa, place na eza te. Kende mpenza. Oyebi mpasi ngai na mwana mpo nasala avortement ya mwana na avorta ye na bazemi ya bato lokwa bino. Papa, bima, oyo eza epa na yo te, bima. Komasaka mafuta te. Te, nabengi yo, natuna yo, mama ogangeli mama nani? Mama na nga, makambo na nga. E orépondre nga mpe nyonso nalobi deya, nalobi apesa yo message lava wana oloba na nga, je m'en fous. Nalobi na yo e mama na nga kome sufa mpo nazala nde. Oyo komiteka, toboma yo, tokɔta na boloko. Nini kasi? Bakalinga oso bakoyita ya biso nini? Ya biso nini? Lava otambwisi nga na Kinshasa oyo na zemi na yo, nalukaka olava, omonanaka te. Nabenga ko na telefone, obloka banimero na nga nyonso, oyambanga te. Nake ntina ndako no, mwasi na wana banda kofinga nga lokola amoni nga kizengi, lokola zoba mo, lokola bitanga soyi, lokola fimo boya mandiat. Nakende kosenga bambongo nani? Aza mwasi ya fino te, retire parole. Nani? Mwasi ya fino oyo aza. Nani mwasi ya fino? Sabo ngonzamisi na ndako na nga nde mwasi ya na yo. Sikoyo na sacoche ni oyo lopanga tata na bino, oyo na saki na lopango tata na bino. Mais kufa, bato ebele baza na morgue kuna eza. Mais ezaka libanda lopango na biso. Ladoni baponaka mibali akokende kozwaka boningo, olingi ovimisaka motema ka mama nazwaka babaka. Okosisanga mambo ya soni na miso ya bato boye. A tozala mpongo, bato baza ebele, bakohumilie nga te. Papa, bima, bima, nalobi na bima. Papa, nini yango? Ngana na tata mwasi na noko na mwana na tata bie na mama. Mama, okoluka te. Nde nini yango? Ekolemi kakivuvela kwe talambangi na lubunu zaina watina golwaku. Ayebi Nzambe, tika azala awa te, tika nzembo. Nalinga yango te, esalanga motema pasi. Papa, pardon, eh? Nalimbisi yo mpo nzembo wana ekotika ntina makila ya solo. Talambangiza lubunu baiza watina. Mama yango mpe mamosala eza. Te, tika vanda mama, tika vanda. Oyo eza lisumu moko ezolata biso. Ayembi mpenza likambo ya motuya. Kotisa saki na ndako. Ntango okovanda, akosala nga bacontrôle te, kosala nga suivi te, na kosala vi na nga nde na mesala kosala. Eza bongo, eza bongo. Eza bongo. Eza bongo, eza bongo. Nzungwe nzungu kupota bayaya keleke. Kimbongila zieta zieta munu kimbongila zieta zieta fumu ntoto ne Kongo munu kaba mbekako munu kimbongila nga basakanaka na ngai te, nga kimbongila basakanaka na ngai te. Naza komona elokolo kibionga, naza komona elokolo moseleke te. Naza komona yo lokola longweni, naza komona yo lokola kameleyo. Kaka oyo obandaki kofina mpa na ngai, ntango ekoki, ntango ekoki, nalingi nakamata yo. Bafina mpaka bamona Perez, bafina mpaka bamona Perez, bafina mpaka bamona Perez. Ntoto Kongo, ntoto mundu, mabele ya Kongo, mabele na ngai. Na moi eza yo, na butu eza ngai. Bafina bapaka bamona Perez. Na moi ezali yo, kasi na butu ezali ngai. Sakulu mokwenda kuyi kutuma. Kuma, sala kisalu, fuluka. Nga naza kokende epai ya mama Zola, mama Zola Ikasa Veronique oyo ya Fondation Zele. Abiangisaki nga nakenda, eza na mani kosolola. Mama wana atikaki nga ndenge wana te. Epai na ye mpo okota mpo ozala lolenge oyo, eh. So ozali mbelinga mbelinga kokota te. Oyo elelaki wana ngai nakolia te. Soki bokoki kosalela ngai bimpiaka. Bongo bimpiato ni moi makasi kosala nini? Kuna balambaka te, kaka mai ya pamba nde nakomela. Oyo elelaki wana ngai nakolia te. Ngai salela kaka na mapotopoto wana ndenge nalingi. Nini te papa? Mela kasi te. Motema oyo esali nini yango lisusu? Moto eza kopela na motema. Motema oyo esu ndeni nasa esu ndeni nabenga ya sepi to hopital. Tia moto na kati. Nasa nini papa? Likambo nini yango? Maman, bonjour. Papa problème oyo. Comprendre te, tozalaki ya bien nini babima na ye namonaka banzolela motema moto. Aba asala banda kala to koma. Ba liboso namona makambo boye asala boye te. Mais pour le moment soki moyen eza, faut kolukeli même miliki oyo ya mai oyo non sucré na maki, okosalela yango, opesi ye kokalme na avant tout. Si ya moyen, faut kosala plus que rapide. Mai. Miliki ya mai oyo ya non sucré wana na maki, obeteli yango, opesi yango. Nabengaka ya. Te papa, aza na l'aise, esila. Zela balukeli eloko wana, ezokende komitungisa te, ezokende, esila. Malembe malembe, koloba bamemi te papa. Makenda, makenda, nabeleli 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 makenda. Bakoko, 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 ngai nazali mwana na bino, ngai nandimela bino, ngai nakozala na bino, ngai nakotika bino te. Nayoki sango Makenda alingi njungu, njungu, njungu elongwa na maboko na biso, eki na maboko ya moto mosusu. Lokola ngai nandimela bino bilima, bobondelela ngai Makenda, Makenda, Makenda apusa nzungu oyo mosika na biso te. Il faut biso todondwa na bonheur oyo, il faut biso todondwa na bozwi oyo, ekende epai ya makambo te. Yango naleli, nalobi, nabeleli makenda, nabeleli makenda, nabeleli makenda. Njungu zonga, njungwe, njungu, njungwe zonga, njungwe, njungu moto, njungu epe moto, njungu epe epe. Makenda, na beli makenda, na beli makenda, njungu ezonga, njungu ezonga, Makemba, njungu na ezonga. be makemba, na be makemba. Njungwe jonga, njungwe jonga, njungwe jonga. Njungwe, njungwe, njungwe jonga. Njungwe jonga moto. Njungwe jonga moto. Njungwe jonga moto. Njungwe na be makemba, na be makemba, na be makemba, na be makemba. Eza ya oteleza mbesu yaka na njungu. Na be makemba, na be makemba. Boyi. Eza ya kotela, eza ya Boyi. mbesu yaka na njungu. Njungwe Eh. moto, moto pe. Yo mwati odistraire nga mo makambo na osala eza makambo baje. Ebuki odistraire o makambo na ata moni na ata bate. Eh. Eh. Bani mokolo nini? Ebani mokolo. Obi retour ekoko zonge na makambo ozosala. Ebuki retour ekoko zonge na makambo ozosala. Obrigado, Makenda. Obrigado, Makenda. Obrigado, Makenda. Obrigado, Makenda. Njungu ezala pene na nga. Njungu ezonga. Njungu, njungu ezonga. Njungu, njungu ezonga moto. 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 Nayibela yo, makende nayibela yo, nzungu kina liwa nga nakolanda Njungu kina liwa nga nakolanda yo. Nzungu kina liwa nga nyoshinga natonga. Obrigado, Obrigado, Makenda. Obrigado, Makenda. Yo simbi banga pe bana simba moko. Obrigado, Makemba. Obrigado, Makenda. Obrigado, Makemba. Obrigado, Makemba. Obrigado, Makemba. Obrigado, Makemba. Omoni pa elongi no eza. Omoni pa elongi eza. Tala pe elongi no eza. Tala pe elongi eza. Okozwa eloko ya mbala suka. Okozwa eloko ya mbala suka. Naboyi distraction na vie na ngai. Naboyi distraction na vie na ngai. Bitumba oyo ngai nasala yango na ndako oyo. Bitumba oyo ngai eza yango na ndako. Soki oyebaki yango. Soki oyebaki yango. Moni mokomboso. Mokomboso. Akokozala mwindu nzoto na ye mobimba. Akozala mwindu nzoto na ye mobimba. Mais kasi. Mais kasi. Rouge ekozanga te. Rouge ezanga te awa. Outi wapi? Outi wapi? Ngai nazotuna makambo oyo ngai nazoloba yango mpe yo ozozongisa. Ngai nazotuna makambo oyo ngai nazoloba mpe yango ozozongisa. Napesi Bible raison. Napesi Bible raison. On répond les imbécilités par le silencieux. On répond les imbécilités par le silencieux. Tosala yango na wese. Tosala yango na wese. Bwako na dali landanga kaka. Bwako na dali landanga kaka. Liko tosala yango ezalaka bongo oloba alobaka. Na beli makemba, na beli makemba. Efe pipi. Nzungu. Longwa na subela. Nzungu. Longwa na subela. Subaka. Ata yo moko eh? Leki na nga nalobi abimaka boye discussion mobali donc oyokaka ke mobali ya ndumba nde navandeli naye na ndako. Oui, mibali nyonso bana ndumba, mais ya lave eleki ntina niveau azemi. Eh. Nayebi te, naluki, nabengi bengi deja bato, nabengi bengi, mais na informe mpe bandeko na ngai na bandeko na ye. Nabengi meme Brigitte Mbanza, passeport rouge, na informe ye mpo lobi ekóma te ke oyo ekendaki ezongaki mwasi oyo ndeko na biso abala, ndeko na biso akenda kaka boye, porte disparu, mwasi wana avandi azolia azomela. Nabengaki Brigitte Mbanza. Nde nga nabengi yo parce que okendaka koteka matongo ntango mosusu nde bomata ba bus wana okomona ata na rue de bus ou soit oyoka ata ke aza place boye. Bonjour. Oui, nazo rappeler yo. Mais sunga nga pardon, sunga nga. Au cas où ozwi mpena information sur place aza, sala nga signe kaka. Ok, d'accord. Nzeli sentiment. Boni. Bien maman. Nga naza bien te. Pona nini maman? Na na ndobo na kingo. Ndobo oyo ekanga mbisi ekangami nga. Yaya na yo vie na yo lava. Mikolo nyonso aza lisusu te na ndako. Ah. Ebima ye boye mungwa na nzungu. Nakomaka komeka na supu ekoki to ezangi. Nzoka makambo oyebisa nga mpo na mwana mwasi wana la dona Eh. ezala ya solo. Monongo mère. Bonyama na ngai papa. Mais o néglige nga. Non, nga na néglige te, natalisa yo nazalaka apporte na sentiment, nazalaka apporte na bolingo. Oyebi nalingaka mobali na nga makasi. Kasi yango omoni ke ngai na vie ezosimba susu te, ti omona ye boye na ye kaka natala vie mpo tomesana ye kaka. Ozomona yango? Lado na ngo ayaka awa. Eh. Aye affrontement, aye kofinga, aye kodenda, aye koyebisa nga ndenge azotelengana na zemi, mobali akimi ye. Diabulu. Ye, ah, diabulu mpenza, ye mpenza aza diabulu. Mais soki otali ye kaka ozomona ye lokola sirene, ozomona ndenge soki ndenge nini. Mais ngai nayebisaki yo déjà avant. Fe kofina te na kingo, bongo otikaki epwani. Benga nga te nde tosangeli awa. Eh? Nga nayebisaki yo ke nga nalingaka yo. Nadona na ntina ya kofundana mpo nayebaki. Je sais. Aza fi moko mabe ya kosakana te mama. Lava naloba na ye, napesa mwa grimace pa lava, lava akima ndako. Eh, banda akenda. Telefone elekaka te. Ese aza nayebi te. Nabengi bengi bato na ba membre ya famille na ye eh. na bandeko na ngai place oyo ole mosusu okutana na ye mpo oza petit oza moto ya ba recherche yo ovanda to asoda makasi otelema motu likolo place nyonso okutana na lava koyebisa ete ngai na oluki yo benganga kaka. Soki nateli bien nakobetele tour na tele mpe simo tovandaka na ye na coin ya ngirengiri. Nayebi ke nakomona ye wana. Soki namoni ye wana te, ata pa mama Zozo na Inde azalaka na espace nini moko wana akenda kovanda wana. Nga nayebi ye wana mpe na ngai. Mama Zozo asala espace awa. Oui. Oh, mama Zozo ala moto ya ba initiative. Ah, mama Zozo azali makambo ebele na kini ya lokola mama Boboto alingaka koloba te. Okabela ba femme forte, ma mama Zozo na Inde wana. Nga na lide tozalaka wana tout le temps, nga na lide tokendaka wana, tovandaka wana. Naza na facilité ya komona ye. Konyoka manoti mama za calme milano mai eh konyoka manoti. Akei atali nsima te tokokutana ata na nzela. Eh, Ngaki naza awa. Naza na mwa kitenge. Naza awa. Akozonga kaka oyo eza ndako na ye. Ata ke suka suka akozonga kaka awa. Kote bokokute bobenga nga na ya kokutana ye natangela ye ba 4 verités. Papa, sikoyo santango ndenge ezokanga motema moto. Deborah, sikoyo nani hôpital yango balobi nini? Médecin alobi nini? Toke na hôpital, tokomi na hôpital, bazwi ba consulte, batali tali motema motema motema, bakomeli biso bakisi, balobi te so ameli ose calme, mais banda bandi omela bakisi po 30e jour yango echangement eza te, na butu tolalaka te yaya kaka boye kolela. Dès le premier jour obenga ye nga te mpo na nini Deborah? Ah, oh, papa akondi boye mpenza. Eza likambo ya koganga te. Ntango papa ayoki bien te, bazala na Deborah awa. Mbala moko Deborah pando obenga benga bato na telefone. Bato te chérie, fala Yango benga nalobi ngai. ke te parce que faut observer nanu. Ntango amoni ke yani ça ne va pas, abengi biso. Azalaki na Olingi ye okondane bien, Deborah no ya. ye nde motu. Azalaki na ye bien. Deborah ye moko apesa nga kaka kotambola kotika papa ye moko. Nga natiki Hein? papa ye Papa moko azoyoka ya pasi papa. nga akondi boseke maladi oyo esala ata ba une semaine te. Na obouge te, naza na ye, nake hôpital na ye, naolandela bakisi na opesi ye, Balobi nga noki naobima bauti naotiki ye moko. Sikoyo nga na opropose boye. Hôpital wana bawuti wana, je suis sûr et certain que eza dispensaire. Bongo te. Ba centre de santé wana mpona moto aza soin. Omoni bato lelo mingi baokuna ba problème mpona nini? Lorsque moto aobela, oloke na hôpital ya monene te, oke na centre de santé, oyoki bien te, oyoki bien te. Finalement, ntango ekokoma grave, c'est alors que tokenda hôpital ya minene. Alors nalingi tosala boye. Ndenge ayoki déjà bien te boye, toke suna ba centre de santé wana. Toluka hôpital moko ya monene, papa azwa ba soins eza approprié. Papa motema ndenge olobi ezobaluka oyoka soni. Pema. Ça va aller. Nzambe akosala. Nzambe aza na contrôle ya nyonso papa. Ça va aller. Kimia okota. Sœur, yaka s'il te plaît. Yaka. Ouais. Kombo na wana. Sikoyo bino boza awa bozovanda. Papa aza lokola papa na bino. Comment papa azobela botiki Deborah ye moko? Naboyi nango pusa pembeni Deborah azala sale caractère na boya. Mona ntango papa azobela kisale caractère yango ndenge no azala bizali mabe. Lopango bakolo elamba te. Mais lorsque ndeko aza na pasi kotalaka ba futilité wana te oyo toswanaki oyo tosalaki boye. Ah sœur Bodi. Ndenge oza awa eza te lokola lopango eza ya biso kosala nyonso oyo olingi locataire azalaka esclave te. Tala ya bato mosusu oyo biso tofutele epa na bango lelo mpe bavi na bango oyo babandaki ntango mosusu kobanda kofutela epa na bango lelo bavi na bango echangea bakita oyo mpe bazalaki balocataire lelo bakoma bakoluka fille eza na baréalité Deborah konéglige motu te parce que afutela epa na bino oyebi lobi na ye te peut-être lobi akozala na entreprise moko oyo azwi yo mpe na mosala. Oui papa. Koloba nde wana tata oyo aza mabe timambe tina maladi abima na ndako na ngai te. Ah, papa. Okay. Bonjour maman. Papa leka na boye ozotengemisaka ke waya okangama ke ozobenda kito ndolo olobi na yo vanda. Ntongo kuna leka. Bino bakongole bozalaka na makambo boye kwani. Bolimbisi mama. Avo benda kiti mpona loba nozwa kiti vanda oyeka mbala moko mobenda kiti olingi nini? Naoluka leader lava. Bongo ozoluka leader ozolakisa mosapo ndako ya lava mpona Mama, ça fait déjà 2 jours yango oyo azomonana te. Omoni déjà na ye apo mwasi na ye azoluka ye. Bazoluka ye mpa na bango bake ti na morgue kotala aza te. Bake ti na ba prison kolukaluka ye babi aza te. Namoni nga nateli nga bi te lokola nga nazalaka na vie na nga lava leader aigle nga bi te. C'est sûr aza kaka. Yango omoni nga na ye mama. Yeba na yo eyaka mbala no ya suka koyaka susu na awa te mpo bainformation elingaka koya kozwa yango na source soki oye kozwa information na source nde awa. Mama, nayebi ke soki ake atamboli tamboli suka nango ayaka awa. Ayaka ndeke ko soki apumbwe pumbwe suka nango asitikaka losala awa. Keba na yo lokola oza messager bima ezala mbala na suka na mwana kosusu. Mama, nga naza Bima messager. oza messager. Na nini? Nabi bima. Nzela eza libre. Eza pokwa moto nyonso oyo kotambola luki kisasa kolia pasi nazwi eloko te nde navandi yo elanga buzoba bokwa. Nga mama alava naluki na bamorgue naluki na baprison naluki na yanga na kati nini? Famille na bango neti baluki ye Sikoyo ngai na nga na te. kati nini? Nga famille alava. Mais après tout aza mobala bato hein? Nga nayebi ke azalaka na la dona. Epa ba la dona wapi? Awa. Mama ba la dona nani? Eza yo. Bongo sikoyo mama ozobomba Tala mpo na oyo nini? aza lokola écureuil eh, alingana mpenza na finge na desordre eh. Lokola liboso nanga lokola. Mama change. Aza lokola liba. Change mama. Na change mpo na nini? Change. Keba na yo. Keba na yo. Mama ozo ozokebisa na seli. Ochangisaka mpo na nini? Ozochangisaka Mais mpo na change na nini? maloba kasi. Nalongwa Alice nakoma nani mbalu. Buzoba. Leader. So aza nga na koleka mokolo mosusu. Aozokiso na libanga ya obima makila ya poko eh. Ih! Ta mwa mfwenga eza nango lokola mwana mpuku. Adi. Nini yango? Aza na posa asala toilette? Yo okomi mongamba kokende kotika ye na wese? Eh? Te, yo okomi mongamba kokende kotika ye na wese? Eh? Okozwa ye lokola oboti ndenge naboti yo te, toza different. Ye na nga toza ndenge moko te. Te, yo mona kokoka na nyonso. Okoka na yo na nyonso, oza na valeur koleka bato. Te, nakolanda yango. Nakolanda yango Madidi, soki osimbi ye tokoyokana te. Akamata ndako bie lupangu ikende kotika ye na toilette. Tala Madidi komeka te. Soki nalumbi likufi na sekisi kitoloko motuka mwana facile. Okokamata likambo awa. Tika ye akende konena na ndenge na ye. Te baranki na lupango kokota wana te naza kokota yango. Eh. Likambo te loba na yo. Nga na boyi nga moto nabuta ye. Eh, likambo te. Eh, nakobima. Nakoyoka yo te. Lokola yo okomisa lupangu, monaka lupangu lokola eleki moto na valere. Mwana nga nabuta kokende kotika yo te. Kadiambo mulupi kadiambo koko na likambo te okokende kozwila nga preavis na zone kuna kobima eza na likambo te madiki mbala suka nalobi mbala suka komekaka likambo wana te te nga kopekisanga tosambelaka biso nyonso moto aboyi nzambe aza te motu ntima mbika kalanga soki moto azalaka motima mabe nga mpe nakolakisa ye motima mabe. Komekaka te. Ngai nano nakomi na suka te. Telefone na nga likambo nini? Non, eza telefone na ngai, eza ya yo te, mais tu contrôles quoi? Okanisi nini okuta eloko mabe na kati wana? Non, oza na internet na telefone na nga e telefone na yo esali nini? Na telefone no moyo otala ba bilamba na telefone no eza te kokota na telefone na eza makasi oyo nini? Eza mabe parce eza telefone ya mobali. Mais eza première fois nasimba yango te. Eza telefone ya mobali basimbaka yango pamba pamba te. C'est ça. Hein? Eza telefone na nga. Okomi suspect. Ah bon? Mais oui. Je comprends. Mpo nasimba yango olobaka te lelo okuti nga yango ozoloba. Je comprends yango banda o contrôler téléphone. Na contrôler téléphone na yo te yo nde sikoyo opesi nga mak. C'est que yo o suspecta nga banda kala. Omoni nde botindaka bato na mabe. Hein? Omoni nde otinda mutu na mabe, mutu aza na likanisi ya mabe te, yo ozoyebisa nga na suspect. Yo mpo otindi nga na mabe, yo mpo otindi nga na mabe, osalisi nga masumu mpo oyo ozoloba yango na banda osala te. Nga naza na nga kote mosusu, yo ozoke kote mosusu, ozosimba telefone na nga mpo. Mais c'est mon téléphone. Mais nasimba yango te chérie, eza première fois nasimba telefone na yo. Nga nasimbaka ya yo. Napekisa yo mpe te. Nga nasimbaka ya yo. Napekisa yo te. Oui, c'est une discipline. Oh, nga moko na mipesa na kosimba telefone na yo te. Nabengaka na telefone na yo te. Natangaka ba message na yo te. Sikoyo lelo yo okomi koloba bongo donc na banda otanga ba message na yo nde yo nde moto na makanisi mabe na sima. Te yo nde okomi na makanisi mabe. Bongo naza nasali na nga yango te. Yo okomi ba C'est mon téléphone. Ntango nayebi yo kosimba te kosimba te parce que nga asimbaka pe ya yo. Nga pe napekisa na nga yo tosimba telefone na nga. So pe nasimbi yango pe nakoti te naluka ba makambo na yo naotala nde ba biloko na Facebook. Non, ne touche pas. Eh, naosimba pe suki. Oh. Oyebaka mpo na telefone. Oloba ko ozo gronde nga. Mais non, naosimba su te. Naosimba te. Ata oza na salle de bain bazobenga na oya nango te. Ti obima yo moyemba bapele. Wani. Naosimba te, oyebi nasimba te. Naosimba te. Ongolo balanga ke yo moto oza moto akanda. Mais non, mpo olobi nanga mabe. Mpo nasimba yango na oloba nanga boye te. Lelo oye okuti kaka nango obandi oloba, ozoloba mpo ani? Seke okomi na makambo mosusu. Okomi ozonga ndako ba 23 heures. Yango wana okomi obanga nasimba telefone na yo. So nazongaki mbala moko eza mbala mibale. Ebongo sikoyo obangi oboyi mpo na simba. So nazongaki mbala moko eza mbala mibale na telefone nango olingi oluka nini? Bon, ça va. Simba, luka eloko olingi. te. Osimba te kaka nde lelo olobi na osimba te. Omoni ozokangama ozokangama. Ekoyebana. Bazuwa ezanga mutu ezanga makolo. Ngai yango ezanga na mutu. Ezanga mutu ezanga makolo. Telefone yango oyo. Natikeli yo wana sala oyo olingi. Non, okosala. Nakobamba ngo na mur pamba. Sala oyo. Nakoya kobamba ngo kuta na mur to tobeba na nga no air pamba. Nakosimba te. Obamba ngo wapi? Na mur. Nayebisi yo ke nayoki mpasi na motema, natuni yango nini vie aluki nini? Ah, me namoni vie ngambo, namoni vie kaka nde natambolaka kaka boye, nauti mpe architecte international Pierre Malongo, architecte international, nazoya kaka boye juste na Oshwe, namoni na kwa Oshwe, lokoka misu boye na lupango moko eza wana, bien avandi ko bien sengle, bien lipapa, bien culotte. Oh, nayebi te, oh, na se trompe to be ndenge nini? Nga moko nakuti depa depa, nakuti vie vraiment paka paka boye, nga moko namoni ye me na regrete makasi, osakana te na bumbu azalaka mpe baladona apesi mwasi akote libala deja mpe mobali mosusu me mpe atingami kaka na kati ya lupango wana avandi kaka pa mere wana mpe mama na bango oyo eza kindoki te. Yobi nateli nabi ndenge sere na ngai la atiki ndako na ye, atiki mbetu na ye, bilamba na ye mpo akende kokota kimario epa mutu oyo mpe asundoli epa na bango, ake kokota libala place mosusu. Nayebi te Lava aza mbwa. Lava na servi ye biloko na table, natie biloko na sani ya mbele, na servi ye mai na verre. Lava abi te, nga na kolia na nga na likasa, nakolia na sa mesa, naboyi na nga table, naboyi sani ya mbele, nalingi nalia na likasa na sa mesa, na se ya potopoto kwa mwana ngulu. Lava, mpo nga naobomela nzoto energie na nga, namiyoki nausée. Oyoka mpasi, oyoka nausée makasi, na regrete bata na ngai fai kuta kufa na ye. Nga kuna osatendre ke nde nabengibengi bato na tui tui bato na osatendre nde na sango ke bakokuta soki bakati ye motu soki wapi, soki motuka nini etuteli ngai soki wapi, soki kuluna akateli ngai soki wapi, apakoli ye soki place nini. Nzoka te aza nde pa baladona afandi na ye. Lava nzoka aza mobimba. Lava nzoka osala basentiment na ye. Lava asundoli nga awa, problème te, lobi so oza dispo. Nga kuta ata kaka lelo, soki oza posa na kaka lelo tokokende. Yaya, je suis intellectuel. La nuit porte conseil. Nayebi Nzambe, il faut natuna Nzambe na problème oyo, obstacle oyo. Nasala nini? Nzambe tata, Nzambe tata na ngai, Nzambe tata, Nzambe mwana. Nge esalinga mpasi, esalinga mpasi kotala ndenge yo ozalaka na mobali na yo. Natalisaki nanga darling, mwasi kitoko, mwasi atonda tai, asola da na Nzambe boye. Sikoyo natala motu moko boye fatigue ya mwasi azanga ntina, apesi mwasi yango mpe omoi oyo Lava asali, nadeside lelo nobala azo te. Nalobi nga na oya ozwa yo vie ya baamoureux, bokata botianga na point barre, botia boye na olinga lisu te, na obala lisu te, mpo bolingo nyonso nalakisa ye Lava na convaincre ye kaka te, apréféré abandonne nga na ekuke oyo, akende libanda. Ah, aprobi na nga lobi nalinga, lobi na oleka mobali mosusu atinga litoi na ndimi te, nalongo na vie ya bamour, mais il faut amona nga boye. Nga moko lobi na koya kozwa yo. Ozosani ye na papa oreye awa. Ah. Te, aolalela te. Moni foto. Na mire na tia yango natiaka ye baoreye wana omona yo longola nazala boye yango omona komotiki kaka boye. Deborah, je crois boyebi makambo toza nango santa papa changement eza te. Towuti na hôpital ya monene tozalaki na assurance kuna so okei maladi emonana maladi ya sire eza te kaka motema yango azwi bakisi changement eza te. Alors biso toza bana Nzambe so likambo oyo na makasi na biso tokoki te lieu de refuge na biso ezali na présence ya Nzambe. Amen. Nde nga nazwi decision komema papa na kati ya permanence tobondela Nzambe parce que maladi oyo eza su normal te, eza normal te. Eza idée ya bien papa. Donc tokende na église tobondela Nzambe parce que esika mayele ya bato esuki ya Nzambe ebandi. Tokotikala kidiba te, tokendaka hôpital changement ezozala te. Bongisa valise ya papa, luka mwa sac mwa moke otie ata deux chemises non ça va. Oyoka bien na kombo na Yesu. Otie ata deux pantalons, zwa na drap na ye tokenda permanence mikolo papa azala permanence. Deux jours, maman. Eh, nazomona la luna deux jours. Ntango oyaki ala donc nalobaki na omoni ndenge oye awa okontrole toloba ye voilà ondimaki nyonso sikoyo so omoni deux jours omoni la dona te esali nini na lipa nano na liputa nano kitambala na yo bele lipapa na yo oyo ngai nazwa eh, natie ndako ofele yango luka so makambo mosusu papa mpo nomonaka ye te zwa saki nobima kende oh, courage eh? te jour namoni la dona te yango la dona yango mwasi na yo ya kovanda Mama natia mati. Tia mai ya ti papa. So si namoni bilamba la dona tiaki wana. Oyo akwelaki na potopoto. Nikila yango tata. Ah, c'est bon. Ntina kwa avenue oyo nyonso oyo nazokota nazotuna wapi place lava koma mwa mosala oyo wapi lava kende kuna kokuta azolamba azotuta pondu yo na ndako no esi ozwaka ata aubergine ngai nazotuta pondu yo ozwi ata aubergine ozolongwa ata poso olongwa ata poso ya ai yo oyebaki yango nde basimbaka mbeli nde basalaka malakalaka thomson mpo mwasi yango azala suka te bamaputa oyo ozogumba oyo ya nani ya nani ya mama ya mama wapi mama nini yango kininika kininika ya munganga na age no mpena mama mokolo boye ozwi mobali ya moto eberger awa azalaki mobali ya mwana yo mwana alembi yaki kokota libala yo ozwi yo mama ozwi orekipere ye akoyi mobali na yo kibukono ezalaka maladi te ezali motema malamu okoli le biso okoma na age na nga te na motema mabe na kutu age ome na mosenzi te okoleka yango te na bondumba te normal owuti epai na yo koswanisa moto na lopango naye nde kozwa mobali na nga mpona zonga naye na ndako bilamba oyo eza awa etikala telema tokende courage eh. Na bilamba ndambo ndambo mwasi ya libala. Oui. Naozwa mopepe toza na Afrique. Toza na Afrique biso basi ya lelo. Tolata nyonso. Yo nasali puta osala bondumba na mobala mwana otali natie liboko. Elakisi da makambo osala na age na ngai nakozwa age ya mwana moke boye te. Mawa tala. Oui napesaka napesaka nzoto na respect nazwa ye lokola mwana na ngai. Non, ekewa. Naosimbo te papa. Naosimbo te. Okomi lokola mwana licombe bauti obota sika. Okomi obangabanga lava ah elakisaka wana kimia te. Nani aza na kimia? Olanda nini? Ana kimia makasi. Olanda. Nini? Aza na kimia makasi. Mama oyo. Alandi bolingo na ye mwana oyo ya ngai. Akenda libala. Akende libala te. Mwana ndumba Aza bula. keleke yo nde ndumba pe. Mwana bula. Mais mwasi kitoko azalaka ndumba. Akota kota mabala Mwasi kitoko asambwa na azalaka quartier oyo. Mwasi kitoko babengaka kaka ndumba. Yo ozokamwa. Nde bakosa bino. Nde bakosa biso nde baloba yeka masolo mawa nde yo. Yango bembusu bakoma koganye mabala. Omona mwasi embusu. Mwasi plateau de bateke maganye libala. Yo kasi yo nde moto oboti mwa kitoko na sambo oyo. Ndumba mama ndumba mwana ndumba. Tano oloba telemaka ya mpona kosika makasi. Alobi yango awa. Nde ayebisaki yo. Eh, olingi otie ba Ah, yango pe. naboma kombe mpona ya koboma ye. Olingi obanda epa na ye. Yango a se réfugie ya epa na ngai. Papa Vanda, eh? Maman. Chambre no ezali. Ça va se savoir. Ça va se savoir, Un même jour. tous les jours. Un jour. Même lelo emonana, même Maman. aujourd'hui. Ça va se nakombo ebenako savoir. basango na yokoka ya paka juma ekoma na bakartier nyonso. Nga kutu quartier ya Paka Juma. Nakoti na quartier naokanisa bato bacivilize nzoki na banyama baotoka na kati ya veni oyo. Oui, omoni nyama Lokola bino bamama oyo. Nyama zamba. Non, nga na moto na raisonnake nyama abungi na cage nde nabete fimbo mpo azonga na cage. Naolanda nde mpo nabeto fimbo ozonga place na zamba. Oyoki nabeto na maloba nasimbo nazwa libabe nazwa botutu. Lava yo nga naoloba no te. Otika ye nini? Nini? Nasimbi yo. Nasimbi yo. Nasimbi yo. Ne me touche pas. Oza na porte na Ne me touche pas. Lava, eloko na ndako. Eloko na ndako. Na Yo. chambre na yo batama. Mobali oyo. Eh, Bilozela yewe aye kokundola balabala. Te nga na Batama. remorque. Oza Nga na remorque. biloze te nga Eh, eh. nakumbaka bakilo nyonso. Ah, mais Nga kilo mutu apezaka nga oyo te. Yo kilo Nga olembani mutu yango. apezaka nga te na sukisa Biso bakilo. topese yo, topese yo. Nga na remorque. Olembani kilo oyo. Mais Lava. bango, aokende te. Aokende te mama. Omoni yo. Osilisi. Merci na yo osali. Aokende te. Merci na humiliation. Papa, zwa lipana monene olia na mateka. Merci na Moto akoboma buzoba na mafuta yo. oyo aza te. Moto akoboma yo ata kingo aza te. Na mpe na mbeli te mama na okate kingo Ozalaki te. na posa oboma Me na nga na ndako, olava wakima. tokutana na nzela. Ote, awa bokutani deja. Zoba mobali Sala nyonso nyama. okosala. Kasi ye mpe oza zoba, mpo bana mobali ya Irresponsable. zoba. Yo mpe oza zoba. Okanisi bomengo nde ya awa. Nga na gérant compte na. Toza na ntina Na na gérant yango te. nyonso mama Toza na lokoso. ntina na yango Akomisa te. mwana marchandise. Oui, c'est Okosuka normal. mabe yo. Mwana ka marchandise ka mwana bote Singa net mwana ndobo na ngai. kingo. Ih, Na bana jamais de la vie. Ndobo Ndumba. ekota na monoko na ngai te. Yo moko ndumba. Ta ndenge oza kodenda lokola mama ewo. Ah, nakoloba no maloba mabe. eh. Nakoloba no maloba mabe ndenge oza akei ko. Akei aza kodenda. Yango yo okende obala mwasi ya mbika. Lava. Eh! Okendeki te. Eh, oza mbambe. eh. Omoni yo. Amfumu lengi lengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbabu batugeni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwa mumudilekena amo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori mama moi mwene mambwene kuna yuyuvuna Roger mwana mama bala makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela ya fils lengi lengi. Afe.